Chemin de la vérité, votre magazine de débats religieux, de questions spirituelles, revient encore au rendez-vous pour... Et diable a toujours pour la koïba, comme Bible a dit dans Jean chapitre 10, verset 10, Moïbi aya ka koïba, ko boma, pe ko bebisa. Donc, on a dit qu'il y a un peu de zwa. Mais on a dit qu'il y a un peu de bungisa. Au moins, mingi ba bungisa ma pamboli na bango. Aye pe na stade to pamboli, azui penza pa keye ekweyi. Ebele ba bungisa parce que diable azana mission ya ko détruire. Yango moninga na lancer message en tant que mosakoli na Nzambe. O na bunda rapo na bino na losambo po Nzambe atenga mo bondeli ya bikolo pe ya mabota. Nzambe ale kaka na nzela na ngapo na ko pesa délivrance ya peuple na ye et yango monike ko tindi ka message o ya récupération eza pambate ya remi ba kolo nango bazali. Il faut ba ya ko récupérer oyo ba bungisi bango moko na oyo ba yibi bango na oyo ba ko isaki. Ba disciples batuna ki Jésus to koyeba nenge nini abi na misala na bango donc peuple nzambe makambo bomo na batuna bakobi ko bimisela bino ke mutu na bondela ki mutu azwa soki sima ya munene oh na sali bo batu basa soki soki nini na ebite soki petage soki biloni bazolo ba wana na soki bate mutu akosa biloko na kufa deja soko tiki biloko ko pola na kati ya biloko malamu nyoso esani e pola deja mai ya o e poli soki bani ko toucher ba o eza bien wana pe ko stuka pe o baby si marchandise na yo ozu pe perte. Donc, quand on a la moto, on a commis dangereux, on a un moto suspect, on a un molimo, on a un mot à molimo. En tout cas, on a un mot à faire au Tchaka. Mais comme on a un moment à faire, on a un sens qu'il faut que tu aies la bilo comme source. En tant que mon sacoli, il y a un sens qui est le missing pour la mokilinaye, pour la bananaye, et tout ça, c'est un sacrifice pour le peuple. En tant que on dit que tu as la moussou, et que tu as la moussou à battre. Mais nazo senga peuple nzambe bino bato bozo kota na balo yenge wana bazo tinda o buka mutu mutu ne pe ko buka nati Chemin de la vérité, votre magazine de débats religieux, de questions spirituelles, revient encore au rendez-vous pour ce nouveau numéro. Pour vous servir, nous parlons de l'Église. L'Église, c'est ce qui est même le socle, ce qui est même la base de la foi de plusieurs, surtout de ceux qui sont appelés chrétiens, disciples de Jésus-Christ. Aujourd'hui, nous avons l'insigne honneur de recevoir encore une fois, pour la énième fois, une servante de l'Éternel qui n'est pas les moindres, qui n'est plus à présenter. Il s'agit de la prophétesse Esther Malela Londi, maman 100 jours, communément appelée comme ça, qui va se prêter au jeu de questions et réponses. Nous allons parler de la récupération. De quoi s'agit-il réellement? Parce qu'il s'organise déjà 3 jours de prières, 3 journées de grandes prières, de délivrance, d'actions de grâce, ici au sein même du temple Jésus. La réponse, Jésus-Christ de Nazareth, où les cultes se tiennent chaque fois aux différents programmes qui vous seront servis tout à l'heure dans cette émission. Mais nous allons comprendre d'abord pourquoi la récupération. Est-ce qu'il y a-t-il des choses encore qui sont perdues, qu'on n'a pas pu récupérer? Autobungisa, or que tous les cas bas prière est belé, tous les cas bas 100 jours, il y a mikolo na mikolo, ben édition mboula na mboula. Le sous toi qu'on récupérer. On en saura au cours de cette émission avec la prophétesse maman Esther Malela Londi, communément appelée Maman 100 jours. Bienvenue à tous. Bonsoir Maman Esther. Bonsoir Rémi. Boni. Nazabien, Nicole Bélé. Vraiment, comment on a un essai, surtout dans le temple Oyo. Vraiment. Mais la souka, tout ça, la mission Awa. Nandima quitté, tant on a un monde à l'élo, on a bien sûr le penza. Musala nzambe za na bato ba benga mapona ngo. Amen. Soko benga mana ote okomono munu zo tatono zo tatono zo tatone. Voilà. For moi c'est un témoignage hein, je suis un journaliste o na moni fo na loba. Amen. Parce que batumingi bakanisa ki peut-être le ministère na zaki ya ba jeu, ça je ne vous flatte pas, mais à voir ce que vous avez réalisé dans peu de temps et vous installer ici au longue place au Zalaki, batbalo bien ko simba susuté na place au komi lelo oyoyoyo na onus na munu réalisé. Il faut tomber tout le temps, mais beaucoup tout le bas, Kembo na Yahweh. Amen. Alors, Maman Esther,
toi et Painao et c'est beaucoup tanao les sous merci le coyambi biso et Painao bonina nous santé église il y a eu beaucoup de monde est bien. Ah ouais, il y a Rémi, ceux qui n'ont pas mon santé est bien, c'est que l'église est bien. Et ça la bateau ba kei pena bateau ba esika to zaka kana bateau non non église nga lobaka eza musala nzambe et c'est tout que maman za intercesseuse to lobana za pona bikela munyonso mingi bato ba sosola te ba koyi kolobo ba koyi kolobo me ba sosola ba koyi ba ki mama priya na mututu nana bandi mususo ba yaka ba sambeli nanga bazongi pe na beglise na bango maison na bandi me ba ye po nanga ba tikali na Jésus réponse je crois tant on appelle ça ka message na lobaka eponi ekolote poni lingomba te to benga ba catholique ba mission ba kimbangiste omoni nga lobana za pasteur a liboso na beti to loto me quand même na meki ko convaincre ba religion nyonso obeleli bato ba na stade omoni ke catholique qui a été, qui mangista yé, mixima yé, pevalongo, donc, nazamo ko nakolo bagay nazamo taliboso. Parce que kalato yé bagaba, Christo boya, banani boy. Mais pour mouna moutou a qui mangista yé na makamwa réveil, ezamo apasi. Mais nga nazwa ngolou wana. Na banzi bo mouna na ba stade, koman na sangi sabato. Nde mope ne ekklesia, parce que nga église ezaka adresse, peut-être ko luki langa awa. Mais nazana nga pou na moutou nyonsu. Yangwana na église, tozana bato ba ye, yabiso bazalino, bazala, bavanda, mais tozana bato ba yaka, azu lo sambo, mais azongi pe na église nae. Parce que nga na pe saranzela wana. Voilà. Donc tout ça très bien. Comment on a nazar malam, église pèse malam. Et bon côté musique, ils ont quoi baka kato tiki. Vraiment. Niveau y a ba prière tout zoaka et son rappe bisoming. Y a Rémi na tiki te, ba te bélé ba zosenga mama et mama pour baby que maman. Nous na sala kezara réponse. Pour nazar mutu y a Jésus réponse. Donc musique na tiki te, nazar na studio quand même, nazo préparé. Kala mingi penza te funa pesa kama mimi bilia mo kwa malamu na loyembo po baby kesi na pesi loyembo batu bazo ba deliverance batu bazo ba solution ba réponse dona bansi ke tanto kuzonga suna plateau ya yo lisusu tokolobila makambo ya musique pe oye ba eloko ni nazo lancer pona banza. Merci mingi maman Esther, maman 100 jours, maman likambutoeli awato ki sangwete yo zo benga biso lisusu pona récupération tozakana ona ba prière na ba en ligne na ba plateforme nyonso ya ba réseaux sociaux to zarakana yo na ba messagerie otindira kabiso esunga kabiso to zarakape awa na bundi numéro 88 na bandal chibangu na ba prière na ba culte ya ba enseignement nyonso mais obengi biso lisu pour na 3 jours ya récupération. Qu'est-ce qui se passe maman biloko nyonso to zwa ki na ba 100 jours ba édition nyonso to leka e bungi to leka muni misusu ya Rémi oyebi yesol ba ito bonde la katango nyonso c'est que koza na biso na sina moyi muto atondi na nuti e diable aza toujours pour na koyiba comme bible za koloba na Jean chapitre 10 na verset 10 moyibi ayaka koyiba koboma pe ko bebisa yana bato ba zingolu muto azingolu a zui li pamboli na ye mais ape na eloko mosusu na nu etikali lokola ya Rémi makambwe bele na nu etikali na nu nyonso esilite omoni comme de moko na ebisi nzambi ke musala nyonso esilite bilaka pe na nyonso kokisa mite do tozana nu ko landa kaka poto to zwa mais ana batu ebele oke azwa na ye mabungisa omoni mingi babungisa mapamboli na bango ay pe na stade to pamboli azui penza pa ke ye ekwei ebele babungisa parce que diable azana mission ya ko détruire ana mission ya ko yiba ana mission ya ko panza yango moni tango moli mo santo azongi selinga makambo alobino nalo bana peuple nzambe parce que nzambe alobaka pambate ayoki kolela ya bato nzambe alikaka na nzela mutu moko po abikisa bato nyonso lokola nga boyebi ke nzambe alikaka na nzela nanga et nous se pas akangola mabota nae do soki nzambe apesinga message o ya récupération c'est que moni ke bato ebele babungisi moyibi ayibi batwebele. Donc tant to lancer message muto azolanda biso akomona ke oui a remarqué que vina ye mambo ezo simba susute. Ozaki no kokende musala malam mena minute musala komi na problème. Ozaki no santé malam mokomi muto akobela komela bakisi. Ozaki no muto akozwa zemi na bopete mais pozwa susu zemi komi problème. Donc quelque part muto bayibi eloko moko. Yana mingi azayi kozwa mbongo na facilité mais akomi na ba blocage moko ye moko azotala bi. C'est que za na place oyo akoyisa kimbongo na ye. Yana place ba
tant qu'on a des gamabé et bah toi comme ils consentent que bah on a quatre barrières bah on a quatre bah freinage bah on a bah complications moko oh ils ont permettre sous tes moutons à qu'un déliboso tout à vivre à la l'aise yango moninga a lancé message en tant que mon sac au nzambe oh na bunda rapon na binu na losambo pour nzambe tienga mo bondeli ya bikolo pe ya mabota nzambe allez kakananzela nanga pour na couper sa délivrance ya peuple na ye et yango monique indique un message au ya récupération et za pambate ya remi bakolo nango bazali il faut baya ko récupérer o yo ba bungisi bango moko na o yo ba yibi bango na o yo ba ko isaki c'est ça ma, tina ma, ma, mama Esther ya solo penzolo bi bien hein batumusu bayaki bamusu bazuaki na bomé abeti mabaku mabé batumusu su sala ki pena attention te ibungu pourquoi n'y a pas 3 jours? Est-ce qu'il y a 3 jours? Et là, on a bougé ici pendant Mboula, Mboula, bah, monsieur Koutou, a bougé ça, n'a rien à Banda à Botama. Bon, si vous avez eu ce qu'il y a 3 jours, hein, à celle déjà 40 ans à Moukili, à Bungi ça, vous avez eu ce qu'il y a 3 jours vraiment. Oui, hein, à Banda, à Tongango, à Moukolo, mon côté. Hier, Rémi, Nzambé a Zanzambé a miracle. Na basi yomu to sala baksyo mbele to boti nzamba za nzamba miracle bongo atonga ki mokili na mukolo moko te na basi toujours atonga ki mokili na mukolo moko te mebika mona esali ma mukolo moko okay nzambe sokwa linga sa elo siko omwika ndi to lo baboy yana muto azo bika siko ni to si saka emission oza na muto azo bika na message to zo communiquer siko na minute parce que nzamba sa elanga ale kakana nzela nanga kombio bayebi o basi babika pe na be mission to sala na yo bele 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 pendant ba temps to leka ke ba confinement ma comme tout to leka ki ba moment nyo so yo ya ba 100 jours ya ba ane nyo so leka tant nyo so nga leka na mission o mona ka témoignage muto moza ki malade ala ndibi so tant na sala prière muto abiki de ningi ko la se ke nzambe atambula na ba serviteur na atambula na ba tuna ye e lobiko ya nzambe e pona kangonga na tangu tena mukolote mais comme Nzambe a passé un message à Nzambe a ba ordre donc akolo balanga salé loko moko le temps on a salé loko wana ya ko kita na rendez-vous pour abikisa 3 jours ezolo belo côté même 10 jours ezolo belo côté mais toi ba kitoko ya na 3 jours wana za mabongisi auto bongisi mais réponse ya Nzambe e ko kita mbala moko pe na bato bazoko mal même jour ozomona donc to sali 3 jours pour permettre ba to bazo atteindre ko sambela ngalo ko nazana nga mutu lo sambo na bonde la kamingi na linga pe ko kota ba to na vie ya prière parce que tant ba to bazo sambela makase ezane loko moko ezo sali mapona mutu oyebi même Daniel azaki mosali ya nzambe azo sambela mais asenga ki nzambe esengela ki nkolo ayebi si asapesi mais Daniel atali azomona lipambo liangote akoti encore na profondeur ndei ko mona na ke ekitaki mais ki ndeki na maboko ya Daniel te yango moni nzambe atinde intervention ya ange a kitaki pendant que nous botons là par ya Daniel n'est-ce que bisous toko sala po ezana batu ebele ma pambole kita me basimbate ba mususu bazo ba bungisa ba mususu ba kweisa diable azo yango comme otu koloba mutu so bota ma bandali bu mama na ye donc basi ba longola et tout yana bana mususu na bikolo ebele bana ba botami kindoki ya bukoko ya tata kindoki ya bukoko ya mama et réclamer mwana wana do balongoli déjà chance na ye comme babenga na mokili ba longoli yango do mutu azo kola na ye zo mona ki akola azana ba limite azo kola azana ba blocage do banda bandaki oyebi ke zana basi msubala ndabiso ti abota makola akomi na 50 ans me abali ta botite yapi na mobali moko azo landa biso banda bota makola zaka na lopango ya famille yapi na ba famille ba ta biso donc ba on bazaka na lopango ba koko kaka mais muto akobima za lakate donc bazo sente bango kaka wana bazo botela kaka wana donc via malonge za lakate yana sula muto so azo tala biso ke ba limita bango balobana bango ke na bango na famille muto akozo diplôme azate muto akotonga ndako ate muto pa ko voyager azate bato ebele bazo tala biso ozo mosko baka ya bongo nzambe aza po sala même 40 ans même 50 ans même combien des années nzambe na biso atele makamuto asuka po abongola yango moni ke peuple nzambe bako bungisa elikiate lokola Moïse akoyebisa bana Israël bo garder silence parce que yebaki keza na solution e kozwa mapona peuple oyo na Exode 14:14 et bana Israël bazai komona ka ba réalité bazai komona mupepe ya bambonge ndenge nini attaque bandai koyepa ina bango ozomona mais Moïse lokola mosali na nzambe bandai komona déjà délivrance na bango ezakoya azomona déjà préparation ya victoire na bango ezakoya yango mona nebisa bana nzambe kota la 5 ans 10 ans 20 ans te kota la te nini oyo ezo koma na vie na yo mais yo ndimela ka message pour sana nzambe aloba apambate iloba nzambe soki bimi ezonga apambate maloba nzamba pesi ba serviteur na ye e botaka toujours mbuma likolo ya bana nae ya solo penza to ko zo suba detail wana na suka alo, mama Esther
c'est vrai bama pamboli tro baba droit o bato bazali basengeli ngo ponde nzamba ke la muto hein sengeli abota abotama akola soki pa kotanga tangi abali pa boti asali so pa zana posa ko voisin voisin ba bloko ba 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 ba, ba, de, ba droit moko bo o muto sengeli zwa o tangi ngo muto muso ko loba mais maman Esther ba message jaune e komi ngo pe dépassé komi archaïque est-ce que muto fuka zana kana souci pour ngo ki muto muso loba est-ce que Mundu se foka kabala. Est-ce que Mundu se foka ka voyager? Est-ce que zapka natina batumsu ba salama na bonka bongo neti Paul balobela ke panzambe. Ta grâce me suffit. Kunki ona tika na bonka. Do neti yoboe soko za nonga mobola. Bon. Tika nonga mobola. Yo ko lo bani na batana. Ya remi, omoni li kambo nzambe za compliqué et surtout ke fuba to ba sosola ma nzambe na molimo. So ba to ba sosola na molimo te ba te beli ba ko bunga nzela. O kote ya batute ke fuba za la babola, o kote ya batute ke fuba za batwa pasi. Non, mokano ya nzambe sali makana mutu na mutu selon de nzambe ya keleli mutu. Me kom toza na sena moi, nyonsu ya malamu epesa melibiso. Omoni, Yesu alobaki na Pierre. Alobi, oya tiki nyonso. Je kwa keza na Luc 18, na verset 28. Oya tiki nyonso, alandinga, ako sepe la awa na sepe na likolo. Omoni, Pierre atuna ki bongo po ayeba par na bango. Paske Yesu alobi na bango, eza pasi po mozu ya kota na bokonja likolo. Paske mozu ya kukai ko bimisa oya yete, parce qu'il n'a pas ça qu'on t'en a l'eau laté. Il y a le cas qui l'a maloba. Mais tango, ba condition est quoi hier sur le bim, et qu'on a la passe pour la mosui, à côté de la bocconja l'école. Et on peut être l'homme à moi, Tuni, bon obiso, tout ce qui nous saute l'andio, pour tout ça, mais la perte c'était. Manazambe fubo tomboka fute mobi seigneur na sambe na perte te. Ozomona tozo sambe la photo zo quelque chose. Yeso lobi na Pierre oya tiki nyoso landinga akosepela awa nase penalikolo. Tunanga makambo a sezanine. Eza kobala, kobota, kobonga, santé malam, vie malam, ko voyager. Voyager za nzambe. Comment bato bako obota mika na ba limite? Comment ko sala kana souffrance? Comment ko tika na kaka esale lui ya bato? Non. Yango muni ke mutu ifa azwa o nzamba tina sena moi. Soki na nozu yango te ya remi fo tomboka. Ifo luka nzambe pa fo zwa deliverance ya kokoma na o esengeli. Pas ko zamona nzambe. Nana ye kotika batu msuna mokili. Lele ozo muna teke batu bele bazo bunga na misala satana. Satana komiko laksa batu ke yenda zo pesa. Oke diable azane ilo kwa ko pesa ba na nzambe te. Elevasyon ze ya nzambe. Sikse ze ya nzambe. Kobote ze ya nzambe. Kaka Bible o elobi na biso nini. E komba ko zalate. Mwansi ako sopa zemi. Ako zalate. Mesiko koma bine bozo yu sa muto na tika la steril. Non, ifa luka delivance ako zala steril te. Ozo tala teke mokili angwe zo change makambo. Lele to komina mibali komi poma ko boto. Iba kaa basi mibali komi mibali bazo bota te. Okomo na batu bakomi ko sala nyonso okomo o ba super mené komi boy eh komi boy ba kalikil mais Abraham akenda no hôpital te amona ta docteur mokote mais bazwa ki deliverance ya kozo mona même ba komai ba koko ya ona zo pesa espoir na mobali o asa koli ke nzambe aza capable ya ko restaurer vine ko changer vinaye ndenge mo pe na mwaso yo asi abungisa ke like ba ebisete ke oyo ko kufa kaka boye vanda ka église komba kaka église non il faut ko pesa mutwana quand même espoir nzambe na biso nzambe atana tongo atana poko na emize moko na lobi na zo zela yo atana tongo na kozo atana poko ape na kozo c'est que tozo zela toujours seigneur comme nano kufite yelo ko muto ebisi mama sanju wa mona atana zali pona kufite na zana bomoi Ozomona mais mutu soko mona oh mona ni te seki asili bato mukili bazala bongo non mutu azana na bomo asila kate eloko esila ka eloko esi kufa parce que ebemba koze le loko li susute pas a peine loko akopesa batute mais mutu azo vivre azo tambola baye bisote ke osili baye bisote ke pona o se fini non nzambe azo bomba yo soko tel na Jérémie 29:11 nzamba lobi azana projet ya bonheur ya malheur te mais comment yo ko tanga na malheur Comment yoko ebisa ngate otikala ka ndengo na tikala ka ndengo non biso totia ya bato ba lukanza mepi toko sepela awa na sepe na likolo po soki ba bika remi tambola ka makolo chaque jour okokate ozana mwasi na bana oyana musalo zo sala il faut quand même mwali bendezala ezali sumute o lala ka libanda parce que ozamo na nzambe tanga mbatu musuba za babola non na ngalo bibon il faut zananda kwa kovanda parce que tozo sala nzambe faut tozana kimia Même Bible kaka ezo lobake mbongo ezo répondre na nyonso. Donc muto azangi mbongo donc ya ozana ba na limite. Yango foko bonde la pobo za na mbongo. Bible ndem tozo bisa biso. Au moins to sali ba croisade ya minene ba te combien ba biki. Mais poto sala ba croisade to che ba moyen ya remi. Mino mo boza ba témoin. Mususu boko organiser ba plus de 100,000 dollars. Nana o sepe na let na ngata ilamba 10 dollars mais na sali musala po ba to ba pambwama. Lelo mokil mobimbe ye bibiso.
mokili mo mezana ba témoignage ya ba prière auto sali parce que to tchaki 1 franc 10 francs pour te communiquer comme to kutaina yo boy biloko to zo sali là eza biloko mbongo hein pour mutum so la ndanga na katanga nda zo la ndanga boy ala ndanga peut-être na bandundu ndenge digital ekenda partout bato na po bazwanga il faut na se déplacer na futa 100 francs pour na ya ko sali émission yo pe po ya ko zwanga bonengo une église boy faut o tcha carburant nyon se zo sali mana mbongo yango na fo nzambe apesa biso mbongo to kolinga ko zala ba bola te po to zala bato diable aba na ko sali la non ta grâce me suffit oh là là on est équipe Paul par rapport ya santé na pel na ye mais nzamba sali la ke makambo minene ko le quand même li kamba santé vraiment avoir j'ai rappelé minge ko la la oh là là to tcha bato ba bola te pardon et pour la voisin minge on a penza so boye ta voisin ko nzamba sali la Paul ko le quand même disciple balala qui na Jésus vraiment alors maman maman Esther nena lona tuna non avant tout landa pour na procédure ya batona mais 3 jours wana est-ce que na musala ou po na mona non banda bambula na bambula c'est plus de 5 ans 7 ans déjà musala oyo banda ko sala ya ma prière de 100 jours mais disso zakane batum soupe ba bung sendo ngobengi ba ya tout récupérer parce que za droit na biso et singil tous na ngo penza 3 jours les a mukete maman pour son amour, il disait, eh bien là, bateau, bah, retourne dans Wana. Trois jours, les amours qui étaient, oh, les mapetés, bah, écoute, katanate. Non, non, Yaremi, Tosi. Et pourquoi il faut qu'à trois jours? Si Franais, il y a un macambo, on a dit. Yaremi, Tosi, l'issue, non, t'es, n'a bien, on a un zembo. Moussala, on a un Tosi, l'issue. Donc, il y a un dam, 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 un Nenge na solo ina moli mo santu ndo nzambe toza na 3 jours. Oui que tu suba risquer ba rater. Non non, o bazoyo kabiso déjà sangwe panza na poto ko zo pa mission to china ba internet. Oui que moyen comme belé pe na ba internet. Oui, et on la zo ba ke. Ba tu suba ko ya mo. Ba bo 3 jours ko. Mission ko la lo zo mo avion. So ki ko ki to ko ko ba li sus nzamba pe sa sous programme. Oui que mikolo nyo sunga na za na na prière. Na ki ne ko chité tina décembre. Ce qui est au peut être dans le Tambo, qui nous visite dans le Tambo, qui est à Minene, qui est au presque moi et Bélé, nous sommes à Bongisi pour l'année 2022. Parce que le thème de l'année 2022, c'est le thème de je crois que nous sommes à la profondeur. Nous sommes à Bazali, trois jours. Yom toyo ki communiquer na baninga publier message oyo internet et comme ko salisa biso bokokota na page nanga ezali Jésus réponse officielle bo s'abonner ton chaîne nanga YouTube Jésus réponse TV donc numéro de téléphone na ko pisa bino kala mingi te pour na WhatsApp boye ba ko komelanga et ko permettre mutu nyonso ayo kasango oyo 3 jours wana eza vraiment mabongisi ya nzambe oyé le 28 donc tant to ba 3 jours eza déjà mercredi ya le 28 oyo déjà mercredi le 28 jeudi le 29 vendredi le 30 septembre. To tchango na 12h ki 18h. Toza a na bandal, komi na bandal mutunyo soye biango. Kotika ananda ko yo mutozo landanga. Yo mutozo mi mona ke mambo ko mi bloqué. Ozo mi mona ke komi ko forcer vie. Ozo mi mona ke za na bazo tcho ba barrière. Ozo mi mona ke ce ke ba limiter bazo lo bana o vivre ka bon. Hein moningami ya kanzambe azanzambe. Akota la age na yo te akota la batan o yo perdre te. Ma kote le mambala moko o récupérer peut a changer vie na. Kaka Bible lo bina biso na kozongi cela bino nyonso bobungisa ki ya remi biango ke bible lobi bongo donc nzambe akozongi cela biso nyonso to bungisa comme azana projet à bonheur et seigneur to vivre bonheur ya seigneur donc ya comme ma sœur mon frère de kozola ndanga même osambe la kawe maman malé la boyebi ke na tanga ngai moninga batu nyonso donc ozaki mangiste catholique pe balongo missioni de maman sanju maman malé la londi après ya kanena mutu nyonso nzamba pesanga likabu ya bana na ye tozaka na nzambe moko donc ya kalomba na bandal o boyebi adresse à bandal na bundi 88 na bandal bisengo awa boyebi o boyebi au comica na commune à bandal arrêt chibang ce qui tika na arrêt chibang en face ya kin marché au commune à panneau na biso zaka na balabala landaka ka venir za na panneau tuna ka en face à la police ndak moko pembe bleu ndesika Jésus réponse ces ali en tout cas mercredi déjà oh ya le 28 septembre oh kozanga te na 12h comme déjà awa to ya ko sambela nzambe oh ya na ko luka nzambe pona kana yo diplôme na yo fozwa oko ko sala combien de fozwa ka diplôme te kuma yo suka kana lopango ya famille pona nini yo te ko somata mo etene mabela ta ya momuke pona nini yo poko bi mate ata banda mboka to tina pe bana ozapi na posa ko s'installer pe li banda mboka ya remi tika nzambe asala toza na posa batu ba fungwama na zolo bela élargir ta vision mutu nyoso amona musika toko ko se limiter te toko tika la kate balobaki balobaki batu so bazaka na makamba famille o famille na biso famille na yo soki ba limiter mutu wana yote yo mtozo ko évangile tomboka
bakoti ona bakaliki na ba limite na bangote yesu akufela biso asiko la biso makambo simba kilobite lelo avec jésus ko simba o tolonga kilobite avec jésus to ko longa yaka question yo ko telema o la musa yesu kati na yo o telema o sangana pena moto azana kati alliance ngana bengo na alliance na nzambe na yebi nzambe na nga o ya salaka quel que soit problème na yo nga elobelinge lo kote et écoutez 10 ans 20 ans ezo kipe nzambe na ngate et charge yo za nango yesu alobi na Matthieu 11 28 alobi boya bino nyoso bolembi o bozana ba charge zo pesé bino o bato amukili ba bwa ki o balobi okomi kolumba solo na ba pota wana problème a microbe o esila kati bato batio na pembeni moninga mi Jésus azana posa na yo yo mwasi o balobi ki o kobota lisu sute mo bali o koboti sate yesu azana besoin na yo yaka okamusa mokili na miracle ko salima mercredi deja yango yo le 28 septembre 2022 moninga mi yaka na ba charge seigneur azo benga yo le 29 septembre le 30 septembre 3 jours ya récupération et komitango na yo bandalungu aye ba tunaka komina bandal nana zo pesa numéro comment numéro nanga po oye ba kokoma ana bandal za place ko bunga te arrête bangu kaka bon comprenez je suis face d'une prédicatrice motey munene donc il faut toujours ko récupérer kaka alors maman c'est vrai bablo ko nyoso solo ban eza solo eza ba promesse ya nzambe po za musa ko ina nzambe o nzambe atalisio de façon été mbatu ba bénéficier nango mais nga siko na ba procédure hein nani sengeli penza a ko récupérer est-ce que za mutu nyoso oyo kaka abotami mutu na mokili to eza ba oyo bazana mwa ndangato ba benga so hein bazana mwa alliance mokona nzambe puis procédure nini mutu ko sala po ko récupérer na boyi na ngaité ya solo nzamba za bolingo mais naika mama bo bu panza me na récupérer est-ce que eza na mwa ba bitinda mo bo ba to sengeli ba sala po ba kota na processus on a ko récupérer Liboso nanya kwa kusengili kurekipere pe procedure nini sengili basala po ba kurekipere bilo kwa Ya Remi tangu to bele la kambela toko ponate metozo be la mbela pona bikela munyoso ya nzambe je crois ki bato bazolanda biso bazaba na nzambe bazaba bikela mwa nzambe atabalo byo za mupagano atabalo byo ebi nzambe te me nzambe ayebiyo ozamona na yesu surtout ke probleme za ke message comme na lancer message ezan la place message ekoyi muto azu message o za touché ye wana nzambe bengi na mukolo wana omoni ko ya na bango to lobi to za neta gene peut-être mtu swazana azobela akokanga gene te yaka na ndengo zali mais oyaza makasi anzoto akosala gene toche de 6h à 18h na 18h au lieu donc mtu swazola ndabiso okosala gene na yo banda tongo ti pokwa ufongoli mukoloka ya mercredi le 28 donc le 28 déjà le 28 septembre mercredi tant kazola mukakaka na 6h ya mercredi okanginza la déjà obandi ko sambela ozo senga nzambe a changer lolenge na yo o récupérer o simba oyo ostikana ko simba te ozwa oyo bungisa parce que mingi boye mutu na mutu azana makambu ngana la ces message mais mutu na mutu a comprendre na ndenge na ye ayambi message na part na ye kolanisa oyé a sosoli donc soki boyo ki message oza toucher na message yo nde nzamba bengi yo nde nzamba lobeli pourquoi na moment olanda biso pourquoi oyo ka message oyo nzamba sala ka tout na calcul donc e calcul nzambe essayer bongami pona yo mutu landi biso oyia pose a solution na makambu yo oza nango donc toza na bandal awa aveni bundi 88 bandal bisengo donc référence facile eza arrêtu bango so komi kan arrêtu bango tuni en face ya kin marché ko mona panneau ya mama 100 jours olandi avenir eza na panneau ko mona ndako ya pembe bleu donc toza en face ya bureau ya la police donc boya ebele mercredi déjà le 28 septembre oyo jeudi et to bandane bandeli na lingi bato ba bandane bandeli ya rebi ba bandi mercredi le 28 jeudi le 29 et to six na bango vendredi le 30 voilà pe question la ngi ya wana mama mama likambupe ya heure de 12h à 18h30. Donc c'est-à-dire qu'il y a pratiquement 6h30 il y a prière. Alors maman, mercredi, jeudi, vendredi. Oui, parce que ils ont Mikolo Oyo batwa kendera musala. Est-ce que quelque part tu que yule moko misa batu chômeur, au moins tu que batu pe bakena musala bazana logo mo récupérer bako zana difficulté ko ya akoloba nini na musala parce au sali ndenge nini pour batu na pe ba bénéficier parce que merci Yaremi naibi ke misala vraiment ici là à 16h tant to pe si jeune programme ya jeune ezo permettre mutu nous na ndaku na ye même azana musala zana état de jeune parce que lobby de 6h à 18h donc naibi ke misala ici là à 16h ba sous 17h mutu ko ki mambangu aye batu musu bazape batu musu pe monter comment au songa monter comment vraiment musu mambanga na singa na banga Moto kama kusonga yake mitika zamba usali sabato ebi comme eza programme moko tozui yana batu musu baki na mona batu musu baki asengi na musala abi vraiment boye denga na zana programme moko boye asengi deja parce que bandi deja ko le kana TV avant le 28 ezo permettre mutu na mutu a se préparer quand même pour ayana na likambo wana oui makamwa zambe za sacrifice eh puis to pexa batu basala misala te na batu basala ngali na mutu tu asaponga mo pe na sala ebi ngapi na sala
À part que pasteur n'a pas besoin d'acquérir là. Non, il n'a pas tout bas ça là. Parce que sur mon toit ça là, à quoi fait ça là? Vraiment. Alors, n'est-ce pas plus, par exemple, quand il y a battu Néthio Bazala Kanaba, société à gardiennage, Néthio a commis la poste. Batumsu Bazala, le service à sécurité, le service à Béléo et Sengike, moi, je suis la poste des athées. Mais est-ce que ce sera l'andio? Puisque vous avez mis ou les réseaux sociaux, voilà. Vous avez Facebook, vous avez YouTube, vous avez Nignon Soana. Est-ce que ce sera l'andio? Dans les réseaux sociaux, ils ont un peu moins d'avantages. Non, ils ont avantage, c'est tout que temps et permettre. Mais ce qui temps et permettre, moto, il faut longwa oya. Parce que Batum Soubazaka, Oye Penza au komi. Mais ça, moto suis que temps et vraiment, ils ont raison. En tout cas, il y a un mot qui est à la peine à page. Il y a page, il y a Facebook, il y a Internet, il y a kaka Jésus réponse officielle. Il y a page, il y a s'abonner. Jésus réponse officielle, il y a page. Il y a un peu de temps. Au moins, il sacrifice moi, il a un peu de temps. Il y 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 a un peu de temps. Nazana muto abatu nana muto ya musala nzambe me nazana ndenge nzamba zo memanga a to sana na temple o moni temple a wandi to changer adresse to na posa batu ebele na baebi adresse te batu ba na jako e batu sala ba action mingi a batu ba ye ba adresse na biso e sala bien parce que mutu susu azana posa aya ko solana mama pona yambaka chaque mardi nazaka na journée ya réception prophétique chaque mardi mais mutu so amona ngaka na télévision amona ngaka na internet mazo e baté comment ko zo pété ko solana nga puisana makamu susu e lukaka batu ba solana musala nzambe. Il le lobby oye vandika cha moto e bomi mais oye bimi ezo délivrer moto eza pina posa li solo mais batu suba yebiti ba kozulanga ndeni ya moto sala baction na no mingi en église batu ba mesan adresse asika ba yaka ah mais ko sala basta les en problème te stade nini batu yebisanga li soso nyos na sina sala etonda tonde sansa donc na ebiso elo ko na sala te do ah na zo tambola ndenge nzamba zo memanga e na ko kenela mboka songo na kepe na mboka na sali pina basta da mboka na ko kena kwe moko bona sali do na za wana nzambe ni mtakomo kumbanga na tango na sali mais na zo benga bino na en église to kozala ah wa to sambela biso nyoso pona lokumu nzambe en tout cas yo mtozi message yo partageant na moto nyonso tia mega na yo banda ko partager to komi na tango ya récupération 3 jours ya bola mukibwe bika chiffre 3 ezaka nango lycée kwati yeso mukola liboso na kunde ya mibale 3e jour pou donc eza miracle donc ko sali mana bana nzambe e na bakanyos bozana ngo bozanga te bozanga te na pona na nga digital pona bika boko landanga ti na suka mboka donc mutu msusu akoya na ye atali na moni mama akati si parce que bitch pe se fungwa mie moi 30 000 wana futyo ya to sambel ozongi kuna ba millions de millions au récupérer pelibala au bungisa bandaka est-ce que zone dimanti 30 ans au balité on dimanti 40 ans on dimanti 50 ans ala ka bongo nana yako tika mutu na mokili na lobi mutu yako tika mutu na mokili azate biso nyonso il faut te témoigner est-ce que yo peux confirmer makambo yo pon dimi amen na o mama lobi ose longo nanga to lobi amen zamba pambola bin mama estete to ko kini malem malembe mote mote ndenge balo bakana lingala na kusu ki se mission na biso na kokiko kolikate pona na tuna pele mission parce que za likambo ya récupération to lobi d'abord ikteli batunyonso batunyo sonde yo sakano muta mutunyo so yo kipaka kutu religion te yo likamunuka nde muta kutana na Yesu akutana nde na Yesu réponse yo mi balé au principe procédure pe lo lengeni mboko zala pona bato espayala posa penza ba récupérer pe bazwa ba o bazwa kité voilà pe olakisi ke ato zana condition na situation nini place oza soka to kokoka koyate mais oza na possibilité likale ah nzamba pambola penza bande kona biso nso baseli biso ba réseaux sociaux kale zela ki a na zu billete me lelo a to zu billete na téléphone no kaka okoko zela na biso okoko bika na yo ole kisi biso makam spo ole kisi biso ke message o yoko e ka u kaka na ngote jamais ko nzamba kolo yemo ka lobaki o senti ple to ko zwa kaka alléluia pe o tali si biso ete 3 jours on ezali mabongisa nzambe pe pour la nini pe esika oyo parce que nzambe alingi a sceller alliance moko na batu pona esika oyo amen maman Esther c'est vrai milu les osalema partout
makambuzo ko tambula partout na linga ki pena yo kaona nu ce que ozana likanisi nini par rapport ya ozo selema lona mki na boko tanga ba kombo pona ko éviter mais ezo ko betsa pe batuma bakum na église kotoyo batuba okabwana batum suba ko pesa ba mikongo na ba kambi na bango batata na bango ba koto pe église msusu mona tata pa lobinga na longoli na bengani na bosantu na ngai koto pe msusu o tozo ba susute aza musala nzambe to azali mutu ya théâtre to azali mutu ya musique pona boko tanga ba kombo pona betsa batuma bakute mais biso nsute ma ba holanda tozo ko mona pona osela ka ba sagesse yo en tant que musala nzambe musa koli ozo milobela nini po ozo loba nini ya remi merci na banzi ce qui nzambe a sali si biso tokozonga sur na plateau pona kokota quand même na bozindo ya makambo mususu na ba réalité oyo toza ko lekanango na moment oyo toza na batango tozali na se na moyi mais e ka musa mingi te surtout ke bato ba sosoli makambo a bunzambe yesu alobaki tokomona ebele ba musuba koya baza jésus ba baza jésus te e ba faux prophète tokomi ko vivre déjà pezo monana eza nango likambo a kamwa te ya likambo a kamwa te mais ba christo nde boza mayele bo sosola ko tchalo ko wapi okende wapi donc ce qui na ba église lelo baza ko suspendre to ko longola bato mususu po yana mutu mususu ko zala mbuma mabebo ko garder été omoni même neto to mona kaka ba masango zo mona nguba déjà soko tiki biloko ko pola na kati ya biloko malamu nyonso esani epola déjà mai ya o epoli so e bandi ko toucher ba o eza bien wana pe ko stuka pe o baby si marchandise nayo ozi pe perte donc ko lokta la moto to monika komi dangereux aza mutu moko suspect o aza na molimo moko te na mobota molimo en tout cas mutu na foko chaka ina pembeni mais ça batum sou asali moi li sou moni ke za ngoli sou meza li bakou wana ko iko bwaka te foko la ksayenzela donc voilà donc ce que comme li ba ndeko na biso na beklezi ya mususu esengeli ko tala na lolenge wana ona oti ko sosolisa mais ba prophète to ba pasteur oyo bazo ye ba na sens te baza lokola na ebite sina pesa bango kombo nini mais bana nzambe ba sosola omoni église nzambe koko finga mate et puis nzambe akoko ba ko finga mate tango mulai mais na mukuse bwe ba ke batwa na baza ya nzambe te bomoni déjà bizali na bango comme yeso alobaki boko ye ba bango na misala na bango ezeki nango simple facile ba disciple batuna ki Jésus toko ye ba nenge nini abi na misala na bango donc peuple nzambe makambo bomona batwa na ba komi ko bimisela bino ke mutu na bondela ki mutu azwa soki sima ya munene oh na sali bo batu basa soki soki nini na ebite soki petage so biloni bazolo bawana na zo ebate mutu akosa biloko na okufa ezali wat bati ndika batu na liwa omwe na tuzala na bapoto kuna ndi tuzalaka mutu soki a craquer e pusaka e ami bwaka na etage to ami bwaka na mai siko batu no so ami bwaka ba mi boma batu bakauka okay bible zolo babiso batu bakanga motema ya remi ozo pusanga place o makanisi nange se tomboka ki makasi mais mukeka na lobby esali sa peuple nzambe toza bana nzambe metoko koma ti na niveau wana te église esengeli ko respecter église et puis ko tosa nzambe ko tosa pe bandimi omulinga na respecter peuple makasi nga na respecter bana nzambe makasi même na kati ya ministère nanga na benga bato o aza papa na benga papa na tala teke na ma pasteur na tala teke na za onction na tala na toni sa bastard non muto ayebinga bato ba yebinga et puis na za muto polémique te na bazi banda bo bana bo na bo mona mama zo lobate mais comme na mama moto ko loba na sens que il faut ko teleme la biloko mosusu atake mo sakoli ya nzambe nzamba telemi singa pona mokili na ye pona bana na ye et tozo sala ba sacrifice pona peuple nzambe toko ko ndima teke ba bisalela mosusu e bandoleka na ba miso abato mais nazo senga peuple nzambe bino bato bozo kota na balo yenge wana bazo tinda o buka mutu mutu ne pe ko buka nati e buka nako okokoma tengu osomon to tike la balanga nzembu na makamu na bango basalaka to yebike bandeko na biso bayemba ka boye bayemba na bango bana bato mais o ya za musala nzambe tika e musala nzambe remi atikali na ba emission na esport to moni okomi ko binza bato mitakala ya remi ngana ya suna na plateau na ote parce na yebike remi plateau na ye alobla ma nzambe même digital bako pe son zelate mais ana batum sou na digital bazan na ba emission basalaka ce qui a sali ndenga salaka muto olanda ye azate parce que za musala na ye ne ba peseli ne faut tout za na ba limite ata na lo bani lo koso mbongo to ndengini na habite to za na moye bela ko zo mbongo ngani na za bona pasteur na sala na sala na mo societe nanga parce na ki na etazi na moni etazi ne bato bazo vivre oh bible lobi ki oh ya ko sala ta ko li atinga bia bon nga pe na ko ki ne pe ko sala quelque chose à part église na zela te ki fo pe sama mabonza okomo na nga mo na bimisi eloko zo kote autant na no nga mo na bimisi to sali na mobali nanga église tamba moni ba pasteur bazo chape autant biso pe to ko sala
et qu'on s'attend pour vendre les bonnes choses, bah tu penses à boire, ça là boire, non, bah tu vas ça en volonté. Et puis nous bah passer, faut vous ça appeler quelque chose dans le ministère. Mais surtout comme nous cambon, on a dengue à kindoki, bon, on est à kindoki, bon l'imbissanga vraiment, hein? Tout le temps que ça bat, une église, bah là t'as bien. Mais tu qui ne peux présenter tes moutou, mon lumbu, ton moutakala, à la qui s'envoie pas inabatu. Et comme il n'y a pas. Tozo bomate, nabino batobo beta maboko. Nabino batobozo bina ma bina ya moussoto. Bozo bate bo kota na kata banvoutou, mamoko ya kindoki, diable asako bungi sabino. Papa, okolinga kolukate o mouna nana ndenge oyo, et kolinga e détruit yo lissus. Toke ba pe tozo kebisa. Nzambe ba sakananga naete. Na mwana mutu moko azo kota na mabulu a moto batu azo landa ngabi mutu yo mko mon zamba frappé ezo ki tante ezo ki tante yo ki akufa ya kopola nzambe basakana kana nzambe te papa tote ya samo malam tolie te to vandi me to luka te ya koluka ke to mi moni sa to sala nini jamais omoni vraiment na banzi bato o bazana mato ya koyoka ba yoki makama ma male la lobby o pa se pete mitalie mais nga na répondre ta ke musakola nzambe na question o tuninga parce que plateau o eza pona bana nzambe to le kapoto lendi sa voilà to le kapoto lendi sa bo solo bi ma pe tonga bible lobby o ya koyeba solo ko tonga e ko siko na bana nzambe mais surtout ko ba vérité te to ko mo cacher nga na ya ko senga mbongo pa binote. Voilà, il y a un petit message. Nazana Nzambe, Nzambe azana biso et tout ça pour na peuple ya Nzambe. To sali pe musale be na kati ya mboka. To ko ninga te ba détruire makamo to sala. Yo bi ba 100 jours to sala ba jeune wana papa, ils a pas sien. Ba to ba kolo ba o, eh lukuta bo papa, nga na sala ka 100 jours wana vraiment na kanga nzala. Ya ngo moni ba to ba bika ka yo moko bo moni bo yebi, o nyoso Nzamba sali nga na kati ya mokili. Na kolo ba na mboka te mais partout na monde, monde mobimba. Ba nyoso ba yebi mama malela. Pour nous voyager dans mobile nanga to komi na mboka moko mindele moko to komi mobile nanga ebisi oh moi ezama kasi longola ponga na chaka foulard longola nga bitenga nga soto nange mona na tabia momo eleki makasi yo kanse anana ebio na minute te batu bayi mama 100 jours mama merci nga bio moni to yebani na 4 quoi donc nzamba yebisa biso partout parce que musala to sali etongi biso hier emi nga na koma to za na avion na papa muto moni biso boke to ke mboka bwabi esid bozo hotel tenga mona foti la bino na osokipe na kati avion hein. Ba changer bison zela mutoazu charge na bison avion uzomuna bola mwanzambe to forcer le côté. Alors maman vraiment au lobby lokwa mosakoli et selinga pe moi bien na bande quoi technique ba otala nga na miso message oyo je pense que batons balandi est-ce que batonde ngo na pe lokola to sala to ko yana mayangani ya récupération bazaki baza pe to ba récupérable est-ce que nzambe pa ko récupérer ba to bango sito o diable za ko bungisa il faut to récupérer bango sito na ba prier nga déjà na zo bonde la nzambe papa ce qui batum so bata makam na misu nga ata na misu te nga pe na za intercesseuse na sala sacrifice a makasi pour na peuple nzambe na ko linga perte te je crois ki na ko zonga suna na plateau na yo hein plateau na ko zongi la mpo elo baba vérité. Et le baba vérité si toi pour le récupérer bon ça n'est aucun ok, lukaye ou benga et tout non lukana nga mon tote nga na kwa attaquer message diabolique satanique et puis nazana quatre intercession pour na ko senga nzambe abatte la peuple oh basi ba yoka ki babungi pesa bilo muso pesa mato e bwebungi si yo papa nga nzamba sala ki sanga ba bilo ko muso o tie na ndaku na yo ba demo bazo kota ba tebele fo ba yeba ba mi bazo fongola ba porte et ça makamso boko pesa ngo même pas mato et lo muso tali bo zapé. Au monde, il faut que qui m'a bilo ko ko bungi sabino. Et ça nango et le côté ce qui au côté nga na tangi na mutu nga po ma mutu te. Mais nga na zo répondre na makambo to zo mona ba réalité à temps. Ba réalité à moment. Ne bilo ko nga na attaquer selon question na yo. Et ba na nzambe fo ba za la mayele bolongo la misu na bino na bilo ko bungi sabino, bolongo la matoi na bilo ko ko sabino na monde a diabolo. To komi na Mikola Suka ya Rémi. To komi na Mikola Suka. Makambo to zo mona boy ete ya biso ba pasteur a solo bo telema. Bo tika likana ba polémique ya pamba au lieu bo wela pour na ko sauver peuple. Bo zo mona tiki ba théâtre zo sale mana ba télévision. Monde o le to komo mona na ba to bazai ko bata ma babimi polele. Ndoki ayi na ye ba porte magique ba to bazo beng sa ba to ba ke ne ko sala ba invoquer. Le lo komo na katia ba réseau na biso ya ba communication ba sirène bazo komela ba to message. Est-ce que vous avez dit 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 que
mais ils organisent un mensonge. Tant au téléphone que communication est diabolique, na sa mai, basu moli monayo. Mi balé belé bana pour ma mikongo. Yo somona kala makama mikongo, zaka makasi. Mais nous, mi balé bloc monoki mobile nangé kimio, et saliboy. Bazo bimana ba sirène. Sirène a zozo kaka ba sperma mi bal. Bato belé ba détruit bango. Diable a lancé batounaye. A passé à panzi batounaye. Na ba faux prophète, ba faux pasteur. Oh, bazo n'a pas encore détruit. Il faut accoucher na moutou pour aller, c'est qu'il y a robota à cause de la délivrance. Il faut tia moutou, ce qui n'a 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 Ya solo penza maman Esther Malela Londi maman Sanjou tokomi na suka makamboze belé ya koloba pour sur le chemin de la vérité toi kande koluka vérité récupération rendez-vous c'est pour le mercredi 28 jeudi 29 et vendredi 30 septembre 2022 de 12h à 18h ici na Bunda numéro 88 avenue Bunda numéro 88 Bunda avenue Bunda numéro 88 na commune ya Bandal quartier Chibangu Are Chibangu oboye bien na boko tanga ba comme supo na publicité Are Chibangu ka ba so bi Are Chibangu so kiti wana utulika ka bunde pa mama 100 jours kutu kotona ba ko lakiso mbala moko alors maman to commune suka na ngina peso li loba ya suka oloba ko bosa na to pesa numéro o rappeler pe ba plateforme na yo oza na ngwa réseaux sociaux pe ba to pe ba ko kolanda yo surtout ba oza musika. Ah ouais, merci Arémi, nzamba pambola yo. Mikolo vraiment nzamba sa biso ngolu toko ozalakazala ka wa mikolo yo digital bo pesanga ta moins un mois. To me kana ko lobela ta ke mon sakoli donc ekozala bien pona ko récupérer toujours peuple nzambe. Na pesi numéro nanga téléphone ezali 082 23 44 233. Donc ezali numéro monga mona yambaka. So mwe na yambite pe nazana prière o komelinga ka message ezali WhatsApp nanga. Au continu de langa, si j'ai requête, au komilanga, toko benga na peto sololi. 082-23-44-233. 082-23-44-233. Moningami, boko ko s'abonner na page nanga Facebook, ezali Jésus réponse officielle. Donc, ce qu'on communique à Jésus réponse officielle, donc, les pages, aux abonnés, pe Olanda Kanga, Ernios, comme tout le monde, le 28, le 29, le 30, déjà, septembre, déjà, Oyo, mercredi, le 28, les amoussikate, jeudi, le 29, les amoussikate, vendredi, le 30, les amoussikate. En tout cas, moi, Oya, septembre, les amoua na yo. Comme il a biso na WhatsApp, tu n'as biso message, te aux abonnés, pe na chaîne, na biso YouTube, les ali, Jésus réponse TV, Jésus réponse TV, Jésus réponse TV. Aux abonnés, au Kozwanga, vraiment, na ba programme, Nyons, Oyo, et tant que les 28 ceux qui osent les bandes en boca pour être au landangai vraiment dans zela il y a internet comme facilité biso en tout cas naibi que comme libino vous partagez pe message oyo vraiment merci naya Rémi naibi que moko pe les 28 les 29 les 30 septembre aux anabiso na 12h na PC digital bangonyo so bambo tebele ba cameraman ba tunyonso nzambe apambula po na les cas qui vraiment moi kala mingi hein, depuis l'année passée donc merci beaucoup merci vraiment. Merci beaucoup mais na batu bazé la mana sambela. Oui, vraiment, on a gagné le babo. Tous parce que moi li bon de li. Voilà. Merci. Balinga bayina yo baninga mitozo prier. Nzambe na likolo merci. Tango no sto mona na kaliboso ya bana na yo. Seigneur o me make loko moko pona bay o mité messi esukaki. Tika bay baza malade, nazo tato la guérison miracle. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh, ce qui au côté na ba traitement té kolo lobi ko ezala kate. Yango na sengi lobi kona yo na ba inyonso bazo tungisama. O bate la ba ibaza na banzela mibembo. Nzambe, o pesa bomo ina ba oyo basi bakota ki na ba koma. Seigneur, pe o tchakime na mboka na biso Kongo, wapi na est, bipa inyonso na mokili mobimba. Vili moko na moko seka bandeko balandi biso, kime na yo nzambe epi la bango. Moko na moko azwa par na ye, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Moningami, tokutanika le 28, le 29, le 30 septembre. Boya ebele na bandale. Maman Zozelabino, 82, 23, 44, 233. Merci beaucoup, maman Esther Malela Londi, maman Sanjou, Tolinga Kamingi, Tozane Sengosu, Ozonga Su Awa. Et le quoi, Tobandi, Botebi, qui est en train de se bandara boue. Donc, l'andane, belé. Merci, Naondongo, Yambibiso, Yambibiso, Malamu. Na pesipe, papa, Moutemba, Yambibiso, Boso, maman, faut la pesse, Mkombo, Naimbot. Maman Mida, merci beaucoup, Ndengo, Yambaki, Biso, et papa, papa Emmanuel, papa Emmanuel, puis la sœur. Barbara Libangé ça l'a bien, n'est-ce pas, Urbain Mandoudi? Hein? Maman, ma sœur Nani. Sœur Mida, et maman, vous y en bagibiso, le kuna libosso. Avant d'azo bondre, kuna maman.
Maman Umba, yende mtali boso ya mba kibiso. Vraiment, Nzambe ya pambola, pa pambola l'église Mobimba. Papa, mon papa, Mark Londi, apôtre Nzambe ya pambola yo, na pambola libota Mobimba. Ya famille Jésus réponse, et za la biologique pe spirituelle. Nzambe ya pambola, bino pona kei o kitoko. Nzambe pe na fulu ki sanga la bien. Nzambe pe sa bangonde lo pangwa mounene batonga penata. Parce que bato ba ebi ko sale la vision Nzambe na lolenga bo ba mingite. Mingi bazwa ki ba occasion me basaka inango ti lelo baluka akanda ka kufute la ndako mais basali plus de 40 ans na ministère mais je me demande Seigneur na lo balanga vérité parce que c'est chemin de la vérité même oyo azui lo ko nzambe appel na tamuke alongo azumba balobi balobi te oyo boteli pende nzambe ba basali no penza solo bazala ka nzambe a pambola penza bango pe a wume na penza na bango. Je vous dis aussi merci, merci à toute l'équipe technique de connexion plus 243 M3 plus Agency pour cet accompagnement, hein, les moyens techniques mis à notre disposition. Merci beaucoup à Digital Congo, Raoul Kabondo, Papi Boabou, Rita Bitota. Merci beaucoup à toute la grande famille et tous ceux-là qui suivent Chemin de la Vérité. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro avec un réel et le même plaisir. Portons-nous bien dans nos maisons. Au revoir.